alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Bandeko balandi émission to solo la yango na Mamour Lompinga na pesi biso bambote bisika tozali bachor internaute na biso bandeko ya bana bilaka TV ainsi que Océan du Congo ya Mamour apesi biso bambote bisika tozali mwana mwasa tombola kanzamba lola pe ya Israël na grâce pengolu ya salaka ngai na yo soki tolali tolamuki tomona ni susu tozwi susu mokolo ya sika tongo ya sika makasi na nzoto ezalaka sujet pona ya kokumisa nzombe ya Mamour apesi biso bambote na kombo na Yesu Kristo tikanzamba lola a continuer toujours na kobatela biso abatela biso na mipepe nyonso ezali koya nord sud est ouest azala toujours mobateli na biso kaka ndenge aza le bon berger na biso a continuer na kobatela biso bandeko ya Mamour bandeko ya bana bilaka TV wana tozo continuer toujours na kati ya jardin épargne na biso bongo na changement ya mentalité wana tozo kene kokoba toujours na ya Mamour ezaka kaburu yeke epa ya Mamour mikolo azo simba azana esika mokote azotelema fixe mikolo oyo na kati ya bana bilaka TV oyo azana posa ayoka ba histoire na biso ndenge to betaka ala na biso pe na Océan du Congo kuna ne ba histoire eza toujours ko continuer kasi awa tozana na moi changement ya mentalité ko simba moi mikolo oyo ezali boye bongo lelo ya Mamour asimbi nini lelo ya Mamour asimbi phénomène matolo to phénomène kosenga oyo toza kosenga eza sumana mute bandeko ya Mamour ka ndenge ya Mamour alobi kosenga oyo pe tozo senga eza lisuma la mute bandeko ata kuna Matthieu 7 baloba na biso to senga ekopesa mela biso to beta ba kofongolela biso pe to chercher bandeko atape kutu balobi qui cherche trouve qui trouve supporte nde boité bandeko nazonga no phénomène ya Facebook omona ndeko mususu azozwaka bandeko kana système ya ami en commun kingani na kingani bazaba ami omona quartier na biso tofanda kana na limbako tofanda na po azuyo tango bokomi ba ami bokeli na kosolola masolo ata bosala ata un mois ya kosolola te ndeko wana asengi yo ça dérange bandeko na ngai changement de mentalité ça dérange ndeko ngobi mamsu bobandaki na bino kosolola te na bakini bobandaki na bino kosolola te bobandaki kosolola te mais le coup la kaboza bino bana veni moko bana quartier moko bonjour ezanga kanango peut-être yo pozo reconnaître moi longiango mais ninga ko senga mamsa sengi bo episo zana ngote yo zala no kana ngote yo kabate ata yo moko depuis quand kini kutu we sangisa kibiso to tikala ko liana te to tikala ko meleska monte to beta pe balete de omoko ebisinga bi mamuna ngai depuis kaka nakanga photo na Tour Eiffel na luka problème na vie na ngai na ba fille ya quartier to zalaka na ba fille okutukuto ba okutu na bana mo pena ko landa bango betanke mobali bazo bwa kisanga Mamour e koma bino ko fongola bo liste ndeko atindelio sala boy nanu na yoka na ngate ndeko moka lobake nona ina tita mbongo to sa business moko bo so melanga ta ba parfait banite ezalaka ko singa bandeko esa soni awana kati ya ngola bandeko na ngai ndeko mususu ka yoki oka oza na ngola asenga ka kabelo asenga elo musute kabelo shorishu na epilo mususu bandetu peta ndeko na zo senga kabelo azo préciser abiso abiki no nena zabo no senga pesa nga kabelo na feti na nga kalate pesa nga kabelo tina ka kabela milai yo lata ka yo moko tinela muninga ta kabelo niko tuna ta muninga na ngolo sala nini na ngolo bala na ngolo salaka otekaka o vivwa nini na ngola o biso yoka apia ngola ngweza ka pema te o vivwa ka ndenge nini membala mususu ndeko yo zo senga yaya azo sabo na mboko tellement tozaka na monde ngo ya Android monde ngo peka ya vitesse eza ba film musu balingana ba ko mitika te
Abiti katana misala na ngai bongo Yesu aya kosunga nga na nzela na teba na kende. Tika tana sala ta système à prendre lit et marche pour Yesu aya kokuta nga deja na za ya kobongama tant continue la ngata mo mosungi moko boye na bongama lisuko leka. Mais soko salika bongo okoma na mbongo ozoliaka yo moko. Na seki moko msuna moni ndeko mo atila nga pe message na WhatsApp na ngata na Facebook banda kala so sabalinga tena stenga pe na mingi Facebook tezo WhatsApp. Kala avoyera kana mona komeni ngata ka message na uka voice book. Wa mutema maboli aka yo moko. Tala mama no konginga. Tala yo. Kabelu na seki. Afut na ete. Poani atunite. Peut-être maman ya zolo ba konginga. Mama anande mutu mamuso asunga kanga. Mais tellement yo za libanda. Batu ba ebika yo loko za libanda. C'est que yo ne mutu ko yiko pesa mama. Oh bazo ba que mama pe loko azana ekuna pe. Mama ba yiko sunga mwana na ba difficulté o ya zangi bande ko to changer mentalité. Tozonga na ba expression, tozonga na ba penser na biso moko boye bandeko. Nazo na phénomène o ya ko senga makato wana ngona mboka na biso a Luanda Ngula. Bandeko za pasi na mawa. Bolo baka pasi za na Kinshasa Bolo baka pasi za na Congo Kinshasa pasi ezali Congo Kinshasa souffrance bandeko mamsusu. Mboka bokoma te likole kweya. Sobo yena bangola mamsusu ko olela. Oleli. Okuti bandeko musubo za na ngolo oleli. Yana ndeko musa betenga sola bi mamu nga ba isanga mama nga aza na mbongo. Meta una koma ngani mna koma sunga mama na ngai. Ya biso sokato na system kaya GDG. Tozo luka kaka mutu oya bongina no zate bandeko Angola. Phénomène maladie Angola ya kosenga nde leki. Bandeko système de Jésus le kabiso na kati ya Angola bandeko eza pasi na mawa. Tika loto lo bana ba réalité mususu ya kosenga. Oyebi kande to lo baka na Kinshasa eza na bandeko mususu basenga ba personda. Oyebi na bazo beta to awa pepa na biso aki Angola ezali kutuma mususu et dommage. Ndeko amba mususu ko eleka. Amoko okomukangana ndaku na yobi no bimanga te so batuni na zate. Bandeko na ba mapango tozo tambola so ke boyoka ba masolo mususu abimi na lopango poko sengeleki. Ndeko tala tina niveau ya mboka o basenga ka télécommande ya télévision. Télécommande ya décodeur. Pesa mana télécommande pour changer télévision biso kuna décoder na biso télévision télécommande na biso pile silie pesa biso na no pile na yo to tia bokomi ko sala zizani oya zu pile ya baninga atie pile ya muninga tia changer papa aye ko zongsa ya o changer le biso o changer bandeko partout communauté congolaise ezalaka partout biso tozo vivre partout tozali ba batamangala partout tozolo balingala eloko anezo sale makaka ezako tupena na batoka ba mangala te. Na mudozo ba portugais surtout kutu ba mudozo ba portugais bandeko nga eza pasi na ma nyoso saka ya rolo ba boete bandeko bova na kati ya lupango surtout na Angola soko zaka motema poleli so ba bete la koka porte kabela biso loso so pesa ki sake sa komba loso lelo kilo a loso lelo o pesa ki mwa suka likopo pesa ki yeba ke silipo na yo. Oko se retrouver au village si je savais. Niveau ya kosenga moko parfois il faut mettre ça dans la prière. Parfois comme quoi ça mais c'est quoi au juste? Ce qu'on tamboli na mapango kuti ba réalité. Mutu muso azana ndako ya libala na mobali na yeme ba liaka na porte ya muninga bandeko. Ba liaka na porte ya muninga. Ndeko moko ebisinga abi mamu na ngana longwe na lopango na bana ofanda. Lopango kitoko bonto no ba bi mama. Yo zo mona ka lopango kitoko. So ina continue lopango wana bana ngape ba obela kwa shoko, je peux ba ko lianga. Koza la responsable oyo na koza la organiser oyo ezali problème mama. Alors bina yako kota na lopango ezana désorganisada. Ngai nde na koma ko nyokwama.
lobi o tika bolo ba kabali sola lobi mamour nde tozala ana kacha lupango ezala la gomme to yoka la gomme chinelu ngai kaka yanga ya bana nanga tie ko kata na bango basombeli bana na bango bande ko lishivia javel awa nangola tozaka na ba javel na biso msu ya maye ya bambuma wana ba comprimer ba nika to tsaka mpena ba bidon mo tie moi 5 litres no 10 litres bango bakenda sombaka oya moki sukali basombaka ya 50 mais omona bango papa na bango azali basalaka omuna pe papa pesa mbonga kolia mais nyonso ya ndako oyo ezaka ngai mamona nga na lembi na lopango oyo boyo kansita ngam na bonga koleka bango njoka nga na bonga na ngate ngaka na tekaka kusunga abiye bisimo batakoteka ozanga mo omote ozanga mo ni te poani na poko tango kozonga ifo bongisa ndako bande koza pasi na mawa ne kwa bibi na kacha lupango bandeko likambu ya kokamwa lisolo de komso azo betela nga alobi mamour na nga nazo futela lopango ndongo zo mona nga awa na ebo kanga voisine na ngai achaka likelema na mbongo ya wenje na yeme ye asalaka wenje na compte na nga bina ndenge ni lobana abi ya yo ebika ngai pa indenga zalani ate pa ya kendaka ba voyage mo mbongo so ekoti na chaka matabela na ndaku na chaka ba sucre na chaka biloko no surtout moi provision ebika na mboko ndenge ezalaka alobi ndenge nazo yebisa yo boye mamour voisine nanga achaka likelemba ya 5000 kwanza mobali na pesa ka 7000 kwanza achaka likelemba ya 5000 siko 2000 ya tikala kana ngwa sala nini bandeko asombika ka soba olamba soso asombika ka soso ko banana fufu huile ba épices nyoso oela mokanda kwana ezakanga tina ba légumes abi ponga lokona kanga ba légumes nanga na boki na ba akanga ngai bani na somba ka bloke bena ba 30 au moins na yena ngobwe na bwaki na kata bi ya na mboka o mabeza ka ko cha position mto mona te bade obota na niveau mokilezo kende yozo kaniso zo nyoko la muninga njoko zo lia fitir na yo nzamba zo pambola ndeko wana ozo lia fitir na yo ndeko moba yesika e obenga ngama mure ndenge ni toke ko tala ye tokomi kuna ka boye pa yebi na mboka te biso lokwa ba mboka to yebi mboka na biso to vani ka to moni système déjà ndenge zo leka ida omo apesi mida banku apesi agua fresca apesi matabela apesi biso to moni ka agende zo kende ndeko na ya zalaki pembeni na nga lobi yo yebite koza bon samaritaine ndengo zana okufa mobola na mboko abi ona ndenge na bi ngana oyebisa bandeko changement ya mentalité biloko wana etikala batu na makila tala niveau ozo chambongo ya likelemba ozo sala programme ndeko na lobi mamuna kanga ye na biso za mutema ba milingi to boma bana na yo na ko yebisa mobali o teza mbana ngabi na ko yebisa mobali na yo oza mama mabe poso ni na tikyo na comportement oyo mobali na okanza lokwa bana baliaka bamelaka ti na tonga mna pesa kabino sukali ngam na pesa kabino biloko so ngam na pesa kabino mais au juste na ko yebisa mobali na e potani sa bango mbale mais mwana mosala bi suka na mobali na ngato vanisa mobali to expliquer ke moi ça taka likelemba mais akastiga kabana bana wana bazoleka leka na moyo eloko kolia te ka ona za eloko telo ndoka mobali abina pesa ka 7000 kwanza par jour aboni apesa moi $10 na par jour pour na bana yemi balena mwasi akataka 5000 kwanza le point ake kocha likelemba ande ko changement ya mentalité et bandaka dans le bas âge comportement wana bala mususu mutu azwaki yango na bomwana na ye eza trop tard te pona no kufite okoyi ko changer parce que Bible lobi mutu a changer kate c'est le seul rabbi c'est lui là le Dieu tout puissant ye mutu ko changer te mais yo ko changer atokola ki na famille basenga ka mingi yo kino ko changer
relation basemeki baza na poto nanu bosola te makambo moko boye bobeta masolo bosolaka masolo fo senga bango moi ça nani peso kaka bengi yekutu mo apesa ata mute sengo te yekata bosola bandi nga kutu nde bozo mona biso na Kinshasa biso kutu na Angola awa biso kutu apa na tozo nyokwama biso penza tala nazo ebisa bino depuis nga na bala pena ndeko na bino te bino pena bosunga ndeko na bino mwana mama na bino fo botindela kata mwa biloko to lukata mwa babiloko moka mikemike ba ise ba semeki vome kutu bayoka ete vome bayoka ete bande otoka na système ko senga ti to longo siko na ko senga to kota ko senga oya bandeko mibali na ba internet ndeko mobali akuta na ndeko moko amwasi na internet ayebi ete abandi oyebi ko amwasi kitoko oyebi yo pinoza mwasi kitoko donc oyebi ke na omona tina ba systématique kano kaka kangela na mwa photo mobo ya mikolo photo mikolo ezandeni kangela na photo mikolo yaya muto yebite ndeko mwasa no ko balete ndeko mwasi wana ozolekisa na oyeta pourquoi okolingo ko makana niveau photo mikolo nakutu na komponate nano na kena na studio photo moko te ba ebisanga photo bana mikena photo mikolo ezana katena yo konka na internet na ba réseaux sociaux photo mikolo osenga bandi ko mibali ba komi ko kotela ba jeune sœur ba jeune fille bandi ko na biso abasi bakosenga babiloko moko ya malamu te bakosenga bamakamoka malamu te lobo kozwa fi wana otiki na la fi oyebi nyoso mwana mwasi wana azosalela ngai eza na moto okoma na biso kutu ata kutu te na genou te makambo ekosila nango mais ozo continuer kosala babiloko wana eza malamu te ndeko pe ya mwasi na bolingo nyonso amoni peke anazwi nanga mobali anazwi nanga confident anazo soa nanga na ndeko mobali tozo planifier makambo na biso tozo sala boye ndeko pe mwasa koti na ba sentiment abandi koti na ba video na abandi kotindela yo hello abandi kosala ndeko sabwe yo lobi na ngona tongo ozwi ba video ya ndeko mwasi o publier bande ko changement ya mentalité ndeko changer boya nango changer on eloko te boya na yo yango ekolongolo oyo zate boya na yo yango ekomemelo eloko moko grave te ekofuto pe loko te okoperde no pe loko te bao basala ngo pete bachanja na bango pete batika na bango kaka ezaka masolo osengi ba biloko buzoba to sengi biloko kitoko oyo sepela kinango mais okutena ba masala bofandi petit on obike petit na pena Luanda tindelenga obike petit on pena okanza pena kengana ko bale tala petito ozo lingela batu ya batu babul ozo lingela mwana ya batu babul ozo mona journaliste présentatrice moko boazo le kana émission obani ko lingela déjà babul petit on okabele $100 ye pena na meme malembe na ngi pena na omoni lemba ute funa meme malembe na leba pembeni ozwa nini après kozwa sentiment ozwa nini so bimi pena mwasa ngo pena Afrique mamso bokuta na bino pe bozonga no pe poto mamso bokabona na bino ndeko changement en mentalité ndeko mususu ayebi ke obala mwasi ote abanda ko senga biloko na Afrique keno tikela mama na ngai kene ko pesa mama na ngai mwasi pe na bolingo ebele ake ko tikela mama na ye mwasi abato ateka ka debuya ka vina ye yozolela ye bambongo ake no kabela ka bandeko na yo bambonga minervala bandeko na yo ezo uta na Afrique pa fi wana zo nyokwama yozo senga kaeka na bapoto kuna salela nga boye pa zo sala na ye
nasuka nango histoire esili tokokota toujours elangeza mulai tozo simba koto yo bandeko na ngai lelo to yaki na makambo ya kusenga bandeko surtout bandeko bozo senga na ba réseaux sociaux bandeko bozo senga na ba Facebook wana bandeko bokomi ko baise bandeko na bino to tika bino ba bisiko bino bozali pamba te poto lukato yeba pe bandeko na biso bazala kuna ba famille na biso ba responsable ba vie bazali kuna mais soko moni pendeko lukana no oyeba vie ya ndeko esa ndeko moka yebisinga no bimamu na ngai na tambola na mwana na ngana ya na mwana ngai na mboka oyo me ata noko na ngamoko tatikala ko benga ngai bisanga ke ndenge nini mwana ndenge ni yobimana mwana andeo ya mama na ngai me noko na ngana zo benga zo bisanga naza po so melanga ketch na 3 manza miliki po na hôpital na kota ko hôpital ba yebisinga nazo soki nini na ngwe sala na motema soki ni fona melaka manza miliki abi maman tala niveau fièvre jaune eleki na mboka oyo makamba covid eleki awa batu bakufi atikali koluka koyeba te me abenga kapo asenga aziba tate ndenge na fivra na mwana alelo baksa snap pe ane koma tango muta ko kanga photo na ina snap boy ça dérange ça tue bande ko changement mentalité avec ya mamour tozo continuer toujours lelo tozo ki bisenga senga bato balinga ko senga bato bazo tia makelemba na ba posi ya baninga na bango baninga bakomi ko bima na mapangu likolo ya lolombo likolo ya yo senga ka mingi bandande kwa kota na kati ya lopangu asenga ka yo tende ko mwasi pe ko senga te ndeko bovanda kana ye kande baloba soki mutu abeti na ko masola vinete pe ko beti la te za ndenge moko mutu asenga ka senga ka yo te yo pe ko senga ka ete eza te poya ye pazaka na posa ko senga to senga na maboka tout ça comme ce soir à la prochaine occasion to kosola toujours likambo oya ko senga to meka ko laksande ko mususu ndenge nini mutu asorganizaka na mikio to zwaka ndenge nini mutu akoyi ko somba eloko atiana ndaku na ye na ba mikoleko ya parce que biso na kopesa exemple na mboka na toza Angola soko za na $100 ozata na mwana moko to mibale oko vivre malamu na mboka oyo oko vivre malamu pe provision na kozana ndako ata kutu $100 te ata yo zoka na yo kaka 5000 kwanza to 1000 kwanza to 2000 to koyeba ndenge ni ya kolakisa po ozanga ka savote po ozanga keloko te po to lembi ko senga chance kutu bandaka ko pesa na ba fechadura to bato ba ko kanga bandako zo betaka ko tsimo mama bote ay kusenga de ba komo yeba na ba boya kusenga boy ba ngima senga fufu etebi pardon nzambe limbisa de mutu na ndako ne moka komi kusenga nzamba limbisa pande kwa ya mamuro bolanda kibiso na changement mentalité ya mukona lelo na kata bana bilaka TV ya mamuro azana pona biso Seigneur aleka toujours na opesa biso mayele et tozo continuer panier za munene jardin za épargné ya mamir azozo kaka ndambu pona komema biso lelo ba oboyoki bolobini na oboyoki nzambe alola ameka kosunga pote to obo kotambusa na bande kwa pote bokoka ke eza bande musuba lungwa Afrique ba mema comportement na bango wana tina poto basenga kasinga kaka basenga bango bazaka nango kaka te baninga bapesa ka bango kaka tina ba pepsodan biloko kosenga te to senga kaka bandeko eza mawa pasi na mawa tozonga o tozonga pasi eza partout pasi ezali partout ezata na mutu moko taza ne sengo surtout na ba petit peuple pasi ezali partout kasi yo moko peye ba ko s'organiser pour ofingisa pe libota na hote ofingisa bisiko buta te mbala msupe ba boti na ba bokola ki obongo te moyebi ko zongo na baninga okene ko vana le pont mo kuti basenga na mingi pour kota na comportement ya ko senga makasi ndeko changement ya mentalité pour na changer eza trop tard parce que vous en embêtez. Que le Seigneur nous bénisse à la prochaine occasion. Bye. Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée.